Totomboli kombo na yo likolo na nyonso. Zala élevé, zala exalté. Seigneur, merci pour la soirée lelo. Toujours croire que Nzambe yo oyo pesi biso yango ozana makambo ko Nzambe sengelo sal na bomoi na biso sengelo tonga na bomoi na biso. Seigneur, tikete loba oyo ezwesika na mitema ya peuple na yo. Na bengani o nyonso ko s'opposer na loba oyo. Na tindi yango na croix au nom puissant de Jésus-Christ. Yahweh zala mobanti pe mosuksi na nyonso na kombo na Yesu. Tobondeli bongo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nani mokonzi betela Yesu Masia maboko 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 maboko. Ouais, merci tous à Kovana. Mbota na biso église. Ouais, tous en esengo ya komona yo na présence Nzambe na pokwa lelo. Nzamba mona yo pour sacrifice au sali. Merci na Nzamba apesi ma pour apesi biso bonne santé. Merci na révérend remédier le moindre de tous. On a marqué la confiance ou à témoigner pour Nabiso la soirée lelo. Nous allons tenir combat lelo. Merci na révérend pasteur JP. Merci na modérateur na basal Nanzam. Merci na bachante. Merci à bandeko so presse, ba protocole, ba technicien. Oh basali que culte à lelo ezala vraiment en couleur. Nzamba mona bino. Dozo pesa merci na bandeko o bazola na bisope na Facebook live o bazola en direct quelque chose si ko sali ozana Congo ozana Esther oza wapi ozana poto ozana zi oza partout nzamba mona yo pona disponibilité o pesaka pona attention o pesaka pona kolanda ba culte na biso vraiment nzamba mona bino. Bien-aimé, termine Abisso Zali. Combat tout esprit qui t'empêche d'achever ce que tu as commencé. Combat tout esprit qui t'empêche d'achever ce que tu as commencé. Nzama matsaki na motema na biso. To partager iloba o. To partager message o. To partager thème o. Bundisa milimo nyonso oyo epekisaka yo. Osilisa oyo yo obandaki. Tant balobi achevé, c'est terminé. Oyo yo bandaki kosala. Obandaki kosala likamoko. Na vie na yo soit pour na bana classe à côté de classe pour wana mwana nazala déclaré diplômé il faut akomana obtention ya diplôme d'état à passer na ba épreuve nde na suka soka réussi nde alobi na silisi classe na mona bana misusu oyo bango asisi classe asisi 4 jours examen d'état. Mais tant à celui-ci a du poudre, amitié, ami parole déjà. A bingat na zui. A du uniforme, a go kansata legi na été. A du uniforme na kati yango. Mais au kamwe mutu wana na bandaki na suka résidé bimi ya zuité. Et ça la passe yaya. Et ça la passe. Papa moka koti moi ne kelas. Azo croire que moi non na bandi kelas. Akosukisa yango mais esalamike mwana wana akufi kaka esu na deuxième graduat na mona mwana moko akufa mwana mobali moko akufa na tangu na cycle terminal ango sa licence abandi sika bandaki mais pour asilisa yaya
doit être brusquement elongoli et ça la passe ya namoni moto moko auti na hôpital akintuad agina mwana na ye toza parcelle moko abinanga papa eloko moko salinga passe likambo ko salinga passe na obili kamuni esali yo passe alobi wetala kifala mardi auti hôpital na mwana na ye ndenge utaki hôpital amoni mwana na bimi na hôpital akimbangiste ba pesi bakisi mais na tanga ba obima ba mona ki mwana mwasi moko akotaki wana mais mwana mwasi wana tanga koti mwana mwasi wana ndenge salaka kaka atiki biso mais loko yaki ya passe ezalaki nini mwana mwasi wana akomaki fale abala samedi oya lobi samedi à lobby mais akufi mardi et puis si passe comment mutabanda quelque part a franchi une étape fiançailles azui facture basomi biloko na mobile ba évoluer ba dupe d'autres. Donc, wana na yebi ki yaya seki ba remitaki d'autres po. Ba pesi pe d'autres. Mais comme mardi, moi fièvre kak. Mais mutatiki batu. Babi angoba la samedi oy. Muto abandaki likambu. Mais akomi nango na sukate. Bien-aimé, ezalaka pasi. Il y a des esprits. Oh, le bien-aimé est tellement dans nzela na biso. Oh, ekota na parcours na biso. Bango bazaka na posa. Ba empêcher yo. Osilisa likambu moko oyo banaki. Bango basala posa. Ba bale yo nzela. Bango basala posa. Yo koma na likambu lo kino na sukate. Yango nde ya to combattre na poko lelo. Alléluia. Alléluia. Combat tout esprit qui t'empêche d'achever ce que tu as commencé. Tout de suite, Ecclésiaste 7-8, partie d'ango A. Ecclésiaste 7-8. Tout ennemi. 7, verset d'ango 8. Eza malamu suka ya likambo ke ebandeli. Amen. Vanda yaya betela liluba nzambe maboko. Ecclésiaste alobi eza malamu likambo ekoma na suka ke ebandeli. Yaya oya komango un roi Salomon, un sage qu'il était. C'est que n'a pas coupé n'a roi amona o amona amona batupe babanda likam mais batuana bakoma na ngona sukate amona pe batu babeta maboko na likambu moko ebandisika mais maboko wana suka kaka le bandeli mais akomi na ngona sukate mais Salomon komaki na idée ya koloba mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Bien aimé, tosana ane o babengi ane o to bâtir pour nzambe. Ane o to tongela nzambe. To sommi lopango to tonga. To bandaki quelque part. Avant to somma lopango. Ezali lokola kaka batmamu nango lokola kaka aventure masolongo pe to banda etu peta eumeli pe defo pe batu musu babi yango nini likambu nini esilaka te Pasteur Rémi amoni ke te oyo eza likambu ya suka oyo tosala yaya
likambo wana pe sula ki pe ka mukolo wana tanga lobaki o eza ya suka o tosala makambo ya susu asha ti okobota mwana opesi mwana komone asha mosala na nzambe alobi non o eza ya suka o tosala mpona nzambe tomonaki koma bana na nzambe basimplikaki basali effort tosombi lopango mpona nzambe tobandaki yaya normalement nde tosombi lopango tokobake tosombiza lopango eloko nisu toluka po misusu mpe bazala mpe bamituni na bakestion ke ti tosombi na biso mpe lopango bo eloko ni ezangi mpe totiki na biso kaka yango boye yaya soki otambola na visionnaire landaka bapa na ye malamu kotambolaka na baide oyo ayo te mais tambolaka plus na pensée au visionnaire aza nango pour l'église de Dieu tobe kotika na biso tofandi na biso mpe boye daye kutu musabi nzambe pa fana na ndako etonga na boka batu te tokotika na biso kaka boye mais non mosala na nzambe abi non tellement tozwi place il faut nzambe oyo tosambela to refléter grandeur na ye tellement ça grand il faut to refléter grandeur ya nzambe tokotongela nzambe eloko moko ya kitoko oyo bato bakoadimire oyo bato bakosepela oyo kosala mpe fierté ya nzambe oyo tosambela mais des fois ntango otali temple yango plan pamba yo moko mituni obi oyo bor nini eske tokobana eske tokosilisa mais yaya ngai na motuya ntango na omedite namoni presque ndenge nabotama na befu Rehoboth ndenge nakoli na befu Rehoboth yaya namona nanu mosala moko te esalama awa ou bien eloko moko likambo moko esalama oyo mosali na nzambe amobiliza bongo likambo wana eshua etikala kosalama te tellement que etikala kosalama te yaya biso mpe tokotongela kaka nzambe ndako wana plan mosusu te kaka wana tosala campagne nala ndimaka tokosala campagne wana bato kutu bazalaka moke mais campagne esalama baréalisation mpe makasi esalama bapano ya minene mais mosala na nzambe ntango azoloba ngo na miso ya bato ebimaka lokola oyo ngambu namona mpe te ndenge abanda likambo bongo rekile na nsima likambo wana namona ngo nanu te soki tokoti 50 jours peu importe fango ekosenga tokoti soki toyebi tokosala boye tosali yango nani namona te arekila yaya tozala na papa oyo nzambe apesi biso oyo arekilaka te devant baprojet oyo arekilaka te devant baproblème yo mpe mwana befu Rehoboth ndenge papa oyo azali ndenge mpe esengeli ozala vision oyo tata oyo asala yango yo mpe fo lota yango oyo imprime yango ekoma ya yo mais problème tosala yango tobani action oyo ya kotongela nzambe lopango ngai ntango navandi namona teke oyo na parki nde tokobanda kotonga mais kotonga nayebisa yo bien aimé tobanda tia kotonga les 6 mo les 6 mokolo papa alobaki totonga mokolo alakisi biso plan nde esika oyo tobandi kotonga ngwana yo zozela na tokangisa yaya elongo tia na esprit ya papa donc ekoti déjà en action donc nde toboye les 6 ka ndenge balansaki opération biso déjà tobandi kotonga nzambe ayebi ke bana Rehoboth baotonga koya nango kaka jour wana eza kaka kokokisa oyo nini oyo tobongisaki te toblanse coup d'envoi mais spirituellement déjà eza na temple moko die etiami awo est ce que mutu moko azondima makambo oyo est ce que mutu moko azokroire na makambo oyo yaya tellement so croire nango tokotonga église onga na yo mutu mususu akotonga ngo aza te yaya totala fort tozala ngo te tosalaka na babanki te mais notre Dieu oyo aza capable ya kobanda likambo mpe ya kosukisa likambo bien aimé nzambe wana akopesa biso succès mieux vaut la fin d'une chose et ça peut la battu dans batali plan oyo babwaki na Facebook tant batali plan babi est-ce que eloko wana vraiment est-ce que ezama yango oyo bakosala po tomona mpe makambo batie maquette mosusu mais bana batia maquette forme ya maquette ereflete yango te oyo baotonga sur le terrain qu'est-ce que c'est ezali
Mais nga nazolo ba bien-aimé, ba onyos ba tuna ba qu'est-ce que c'est? Ba onyos ba sala ba question na esprit na bango, yaya bazela kaka mukolo ngo tango kisila, nde ba comprendre que nzambo alaka biso to tongele ndako kitoko, bien-aimé akokisi yango. Beaucoup ont du mal de terminer ce qu'ils ont commencé. Batwebele basa na ba problème. Problème na bango salakani. Jamais likambo babandi basilisi yango. Batwebele basa na problème. Yo moko nango vandi moko mimake mote oza na raison. Ezapela makambo nga na salaka na bandaka meti lelo. Nasili sape angote. Nga moko pe na victime eloko. Wa musu na ke kosala inscription na 12. Pourquoi kokene mardi na bandi? Gestion des ressources humaines. Na ke moko formation. Na dwi mateya. Ba expliquer biso ba nini ba impasse budgétaire na ozwa. Mais ya na banango. Mais nasili sangote. Nasili sangote. Si on a eu la bande bellique à moi au temps à wana na katagangu malgré c'est qui battant comme on a télé bakilt et ça la batu mususu ya ba bande be mais basili sate eh yemudu na bande ka wana ye peut-être a continuera t-il lelo a koba kana ngokaka akena ndamu ndam molimo ya ndamu yango asalaka batu ebele basala ba problème moi. Jamais abanda likambo silisi yango. Soki abanda ko yekola na coupe couture. Abandi pa benik. Ayoko lindambo. Akati. Bon siko longo kuna pwani. Ah, kuna makasi boye. Atiki pa benik. Aye. E pa malouveuse. Ayoko pa malouveuse ndam asilisi. Akati. Bon okele soute pwani. Ah. Ya nakobanda kaka alongo ba mama luveuse akepa blandini taille asilicité akati donc ye azana esprit moko oyo ya namu molimo moko ya kobanda ya kosilisaka te na fina ye. Et surtout que nenga bandaka kima kabena nyongo moto na paloba na ye omoneka okimi pala ngai oyebi namu wana partout okende e ozaka bongo et partout akenda koma ka ndamu suka ye atonga sute soki ba yeli eloko ye musa otonga gisoba po awa zinamu soka zoke sipe awa ayeko kotonga sitana ayeko kotonga o mai moko donc biloko asala kande ngwana ndamu donc asa na kotonga gisoba mususu yete masili sabiente ya kata dimina kaka bo adimilo mba total bele mena mola muta dimina ngambati adimina ngamba chemise nake dimina chemise ateme munene pere mtasanga il faut diminuer chemise wana siko yo nake ba tailleur wana aliango taille wangu ba taille nayo banu demia bandaki taille avant taille tala atikilinga ayokola elamba elochi ya mamoto nabi mevie obomite tala bo babi te na tongeli o po muyibi mo akota libo na poche zate yango vieux bakumisaki ngaki yo adanse mais soko landiye ayokola kandam asilisaka te yaya ça esprit mobimba nsamba to sambelaka c'est un Dieu de travaux inachevés. Notre Dieu n'est pas un Dieu de travaux inachevés. Soki abandi likambu bien-aimé asilisaka ngo kino na suka biso pe to bandi pa na nzambe wana to bota me pa na nzambe wana yaya to banda likambu pe to silisango na fina yo soko bandi likambu yaya il faut silisango kino na suka obandi ko bala obandi ko lingo bala okobanda libala la fiançailles kino ko bala bien-aimé c'est ça. Otangi pe osilisi classe licencié osuki pe wana te okoti pe na musala papa otangi si be mwana omoni mwana wana ndenge atangi omoni nanga kola asilisi be classe yope na tour na yope oleli pe mwana na yo eza pe malamu te mwana otangi si
Ye, assis la licence yo tato tiki. Otiki mokili. Et Seigneur non ba nagi charge na yo. O comme non na suka, yo pe en retour. Attends on est 100% mais du moins on le attendre en poisson mona na yo. Mais za na batu yaya. Ba bana makam, mais ba komisa ngona suka te. Commencer quelque chose, c'est bien. Mais la finir, c'est là où se propose le problème. Pendant l'ikam, ça bien. Mais le problème est ça, mouta sil salikam. Les problème est ça. Les problème est ça. Ils ont ça l'esprit na yo, ni yo banda, o sil sate. Eh, pas c'est ça, l'ikamango le suka pe bongo, o banda mususu pe, o sil sapete. Et ça, la musu ya to pe sie musala. Ya osalonda ma aussi ça musalate. Et ça bien te. Tala na mboka Congo. Batu nyonso ba vivre na ba kopo ba osala. Donc mutu nyonso a vivre na kopo. Ya soko bateli musala na yote okonyukwama. Okonyukwama. Ngana vivre makambo bataye. Taye mon appelle ça pantalon dans le confinement, des chemises, des pantalons. Tilelo. Confinement à mois de mars. Tilelo. Père wala soke lukaye. Ah petit, lobi sans faute. Bon père, pesa ngas o bandagi. O te yaka ezala musika. Nego sala enquête babi musala nega nengwana. Soka jouer logo ye na minute wana ya pasoli yango. Soka pasoli yango atiki yango. Na mise no bigi ah via bandi déjà. Il y a la tour. Petit, tu vois, si moi, même on a ma politique. Distraction, distrait, yo. Bon, viens sur le bini. Bon, petit, lobby, ça sans faute. Et il y a un bimi, si maman, mon ami, mon ban, comme le père, sans faute. Donc, il y a un sans faute, lobby. Mais, comme la combien de fautes? Et ming basawa, ming to sambe la main. Il y a tout le canza papa la biso. Mais combien les moussala zo baby ça? Tout ton avis, tout ton église. Alléluia. Matin à la biso, ton avis, na biso, ton église. Combien au bandaka musala aussi sakate? Classe au bandaka aussi sakate. Moi na moko bandaka classe. Quand la classe école a changé combien d'écoles? Tu as comme en 6e. Donc, il y a 12 ans. Oh, 12 ans études. 12 écoles. Comment ça bien? Il y a ok. Ah, il y a talakaka. Il faut moi que lukaka. Et ça bien. Si ok. Ah, il y a un adresse à hôtel Mela. Hôtel Mela, il y a pas de landaka. Na hôtel Mela Zigida. Ah, il y a kende na ntala na zigida lobi mutu atene na zigida ya okete pwani ya tika banana kendaki ata client moko te yango mona bite na zonga ta na ndako na zonga na ndako na te ata na balabala nenga banana balabala 2 jours 3 jours alimo ote na changer biloko ba bien kene bien kota lufu nenga ke lufu na nengi pe makambo sile bebi. Est-ce qu'il y a aussi le sakango? Mususu, hier à Kenya, la famille a battu. Tilelo, ba pesa facture. Facture, ba pesa les attangwana, ba tala ba franc congolais, 200 000 francs congolais. Azuango, famille na ba ozela en attente, tozela. Ba ozela quand tilelo, ba changer ba dollar. Si vous avez ba raté na oreban la ndenge ni. Mais abandaki bien. Esprit a inachèvement. Jamais bandaka likambo comme on a soupe. Et ça la batu musu baza. Ba pesa ba promesse, a ko promesse petit lobi na koyila mbongwana. Ko banga te, au salaire, au tuf ma ya fufu o tie na moto, zela ye. Akimape. Mais aussi ça de point. Il y a un esprit. Vous empêcher yo.
Yango bien aimé, vu que biso to tonga nzambe, to tonga nzambe ndaku na ye. Bien aimé, temple o fait répéter gloire na ye, biso to ko banda yango pe to ko silisa yango. Molimo ndamu wana ko salate. O bana to bana temple basengi ba fond, basenga ba fond. Ti lelo, soko lekinzela wana, kaka ndenge salaka wana. Oh non, natiki yango ka ndenge wana ko musaba o basala makambo wana ba mona kango nzama mona ka bangu. Te ya. Toko banda pe toko silisa yebisa ndeko no sika zali toko tonga temple pe toko silisa yango yebisa oyoki ndenge ka olobi toko banda pe toko silisa yango yo pe nzamba bandi kosala musala moko na vi na yo musala wa nzamba bandi nango ye azokenda nango kino na suka yaya eloko ko stoppe eza te po yo za un stoppage oza mutu ba stopaka te mutu akotelema liboso lo aza te Salomon lobi mieux vaut la fin d'une chose que son commencement biso pe toko banda likambu pe toko koma nango kuna na suka yaya balobi na Josué ozwa peuple omema bango na terre promise mais nazoyebisa yo Josué eza na eloko moko te kotelema na liboso na yo nul ne tiendra devant toi mwana bœuf robot ozokana obanda likambo moko banda yango eza na eloko moko te kotelema liboso na yo eza na ndoki moko te kotelema liboso na yo eza na mutu moko te kotelema liboso ya fi na yo eza na mutu moko te kotelema liboso ya bana na yo oyo kotelema liboso na yo nzambe akosasarge na ye biso to bana makambo to silisa ngo ya année 2022 oyo temeza année de bâti nzambe to tongeli le porte tongeli ndaku e biso pe en retour nzambe pa tongela biso pe ya biso nzambe opesa o ya biso pe ya tangu nango na yebike na année 2000 oyo tongo to zwaki vision ko somba le pangu beleme na bala bato za bato mususu yenanga somba ka le pangu pona nzambe pa ko pesa le pangu ya ne to za la bo batata ba pangu baza a obele ya siko nango wa papa le pangu nengo somba nzambe le pan mwana quelque chose otiaka ya nzambe amonango siko yo petu na tour na yo nengo somba le pangu wana atalo le sombite eza le pangu moko nzambe apesa yo nengo ozwango okenango kilo na suka okotonga yango pe okoma nango kilo na suka pe importe bitumba pe importe ba tempête ko beta liboso na yo nengo ko banda yango okenango kilo na otongeli nzambe le ndaku yepe la tour na yo à s'en prendre pour na yo na ndaku na yo à prendre makambo en charge okokamwa il y a des choses muso nzambe ako créer na vie na yo okotuna makambo nzambe asali yango ndenge nini parce que yo ndimaki otonga temple pour na nzambe nzambe za nzambe ba surprise bien aimé na lingi na epselo kumoko vous allez très attentif. Oui, vous allez mater à terre, mais dans l'exil on avant. Ils ont été commun quelque part, mais dans l'exil on. Au moins nous soit car enveloppe. Yambon monta au swaki. Nengo swaki ang. Soko moni mbongo moko e na maboko na yo. Ndenga to zui ango. Bana to zongo les 6. Mususu habité papa nga na zui na mbongo te promete. Mais tant que mon mbongo moko ye liboso na yo. Bene eso correspond na montant. Oyo yo osinyaki. Yaya koloba teke mbongo wana eza yo. Yo zwa yango ya kopesa yango pa na nzambe. Na kopesa ya conseil. Bat musu ba pesa ka conseil po ya kutana problème wana e alinga sunga yo. Na yeba ngo seri moko na bi mbongo moko yebe il fallait soit discernement ça là. Que mbongo na ju 50 oyo et ça pona nini oyo à chaque parcelle on do bandi. Muta ju $50. Nga mbongo na ju 50 wana. Na bi na so mama soso na lia. Na so mama koka na mela. Mais nzamba ebeke mbongo wana ba futi yongo nyongo pourquoi? Pour ondimi engagement. Siko tangu mbongo esili, siko luka siko mbongo wana. Opesa. Nde problème ngwana. Yaya onyo son nzamba opesa yo mikolo. Kuzala sensible que on a vu et ça pour engagement moko na zwaki. Le reste est ko ya e ko sala yo mais ya liboso ça na pari nzambe. Alléluia. Est-ce que vous comprenez nango? La gloire ne s'obtient pas dans le commencement mais dans l'achèvement. Nkembo bazwaka ngote yaya soki yo bandi.
Mais nkembo ezomaka soko kusukisi likam. Soko bandi likam batu bako sepela. Ah, ça va. Au monde toi na maquette wana batu so ba monde. Ah, mais ça va. Ça va. Wana ya ba savana nu bona nan ba to implanter ngote. Mais ba sava makase goya. Tango to silisi temple wana bat ba moni bijou ba moni loko wana kitoko to tie. C'est ainsi que batu yaya bakoloba o bakoloba be loge. Mais soko bandi likam yaya bat ba otala yo ba observateur bazala ba otala na ba op bakoloba pe est-ce que akoka ba mona yo ba otala yo gloire bazo ngona na suka likam bazo ngona suka likam yaya tango sisi likamo bandaki bat batali vraiment résultat la ngona suka bat babetulio maboko bene mena fina yo soko bandi likam talaka mingi suka ndenge na bandi likam wango fona kena kino na suka tango ozwa okoma na suka batu bakolo bake o abandaki boyete ezalaki aboyete lokola fanti mais tala okozala exemple pona batu ebele. Alléluia. Okozala modèle pona batu ebele. Bien aimé, bato batanga na ba condition ya pasi. Lelo bakoba exemple pona batu ebele ya. Metanga baneko tanga ezalaki na souffrance. Ezalaki des difficultés. Azolonga un sou longi 5 heures akati kata bimi matete pokaka akoma na école un sou na tongo chemise mouillée. Mais tango wana yaya batu bamona rango te. Obandi kelasi, otanga wap na inikini. Na inikini. Est-ce qu'il y a koka? Promesse ate. Ah, ça va, félicitations, courage. Bako pese pas courage ne bandel. Même mukolo osilisa. Yaya okomona gloire moko oyo. Batu bakoya na opa na yo. Pourquoi? Pour oresi likambo bandaki. Pour osilisi yango na suka. Alléluia. Tuna baba kobi bango atangi ha tang ba okene kelas makambo bakutana nango makambo ba monaki mais mokolo azwaki diplôme na ye que je suis maintenant licencié ya ba félicitations et là qui a ndenge mususu mokolo wana. Pourquoi? Pour mutabandaki likamu akena ngokino na suka ya to banda likamu peto silisango na vi na yo banda likamu pe silisango ya bima na molimo ndambu wana. La gloire ne s'obtient pas dans le commencement, mais dans l'achèvement. Tant aussi si les camps, les bien-aimés, batu bagoya, batu bako admirer, batu bako sepela, batu bako jeter ba fleur. Banda que on a comment, mutako bako la fleur à la guité. Peut-être que dans le cercle moko batu moko ba bagi passe na yo. Peut-être que dans la milieu moko batu moko ba bagi makomo onyo komaki. Batouana ne bako boko ba fleur koleka bat musu mais musu bako ya ba fleur kana suka. Ah, félicitations mon frère, courage en tout cas. Ah te mais ba o ba yebaki passe na yo ba ba ke mwana mbalo non aza lokola batu nyonso te na lingi ya okoma lokola batu nyonso te vina yo bene me ono me mango lokola batu nyonso te soki moko ashuaki yo ya yo shuete soki mutu maka banda likambo akomaki na suka te ya yo ko banda likambo okoma nango na suka. Alléluia. Toi, on a 3 types de gens. Toi, on a 3 types de gens. Les gens qui ont l'idée de commencer quelque chose, mais qui ne se limitent qu'aux idées. Premier type, il y a Batu. Batu Moussousou Bassa, na idée, il y a commencer quelque chose. Mais le problème, na yé, à se limiter à une idée. Batoa babenga bango nako banda ko sala nako banda ko luka nako banda ko tanga asuki ka bon yaya deux fois na vie il faut yebaka au monde makamusu to lobaka minga surtout éviter to lobaka trop mo mingi il y a des choses to lobaka bat bayoka bat bakanga ngo ah na la boule mon fana sala ayoki ke ana boule mo sala shop banda loba shop wana tilelo ayezu na deuxième boule na boule moko fona sala mutu muso ko ebisa yo ah même comme ça yaka banda boule moko ya shop mongo siko sala kango ote na sala yango te vi ba conjoncture bongo siko osane ni bon na moni ke wana esimba te yango na kokota koto ye jamais a banda likambu asilisa
Ye alobaka a se limiter na ekaka na ba idée na ye. A souka na ba idée. Les gens qui ont l'idée de commencer quelque chose, mais qui ne se limitent qu'aux idées. Yo comment na ba idée bonne. Magamboni le bon au sale. Au sale a déjà combien? Et sur le caniso m'attaque na motema na yo. Mais il va quitter produire quelque chose de bon. Et sur peut-être n'enga m'attaque wana. Et qu'on changer, va donner un fin à yo. Et ça la ba parisien mususu. Oh yo ba la kabatu. Après ça idée na au sala boy. Ben même ko mususu. Ndeko moko bengi. Abinanga moni. Ndenge sa boy. Pona kotonga ndako. Il y a étage. Et pas na biso. Et on sait nani. Ah. Ya. Mais de ce belate. To bi bon. Il faut que ne luka moi maçon bani. Ya. Maçon pesi. Oh, ça là 15 soki moins long. 15 mituka moins long. Nini abazelo. Nini aboye akomi. Botinelié. Nga na beti le boule na bindeko mieux na vie na yo somba le pangu na yo osala étage na yo te ko limiter ngate na la posa na tonga étage ma bien ya banande kwa na lobango soki zaka na 2006 style lo atonga ngwa na makanisi ndenge bato belé a basa ba tonga ma vie na ngwa na makanisi oko avancer te oko progresser te. Tant qu'on a une idée, il faut mener l'action. Il faut passer à l'acte. Nana mona te papa de ma jou idée moko boy vision moko nta batalisie bon asuki na nga bon. Le Père nous inspire beaucoup. Inspire biso belé. Inspire biso belé. Père appelle ça biso courage. On a la problème mon tunisi opé. Obengiye, oyoki pe parole apesi yo. Ah, na soyez ndeko mon abi le père n'a pas na fou moko osala te. Même si papa na ye, on a la problème que père santé ça bien te. Moi nga. Kenda ko luka docteur intel. Siko yo fani siko kansa. Docteur intel no banane, docteur on bala che. Mais obité, t'es ma père à l'obiboé. Na osé. Osali yango pesimbi. Motali pege oh. Mais la banane na pamba. Père na biso za père oya osaka. Atala ka nongi yo sate. Ako zote ka idée na asuki ka idée bana idée asuka la idée non. Mais c'est quand on a une idée belé mais peut-être on va que pasteur Rémi alobaka makamba kokisa ngo te. Mais ezala makamu nyonso na lobaki pasteur Rémi soka lobi likamba kokisa ngo yaya. Asuka la idée te. Atu idée na atu yango akokisi yango atia yango na misala. Eh tout le monde peut pas résultat. Mais yo ka ba idée. Ba idée ka. Bon, sikoyo omoni vi ke Congo el moko na meka mais el mozo pesa te na du idée. Donc yo vraiment petit wana sala gate maboke ya soki ya banani wana ya baka j'ai une idée mais ya zo ba idée moka bien peut-être ka misi idée ne simbi mais yo ba idée oswaka et simba te et tika la idée jamais le kana action ya bimene loko wana bimene loko la poto ba kena onga te na idée ka no do master mun ko ngala okita poto nganju master bokobonga bana la kayo asuka kala ba idée wana asala en passant acte ya to bima na ba idée kaka on to se limiter kala ba idée te idée eye mais to kenango to traduire en action to passer à l'acte bato ba ça ba tala ba boule yango dans la famille boule doc ou bien deuxième les gens qui commencent et après ils abandonnent. Tozana batu ba bandaka. Abandi na ye. Nenga bandi nasuka abandonné. Yo za la groupe batuni. O basala la ba idée, basuka kana ba idée. O za la groupe batuni na banani. O ba bandaka likam après abandonné.
abandi na bien, mais abandonné. Oui, bah t'es arrivé sur avant ça, il faut s'asseoir. Peut-être à Zouari coup, avant d'agiter Kanissa, à étudier, ou repère ça ni au salabo, mon au salabo, bon, sur le camoye, dans sorti de l'ennemi. Au commençara, il a abandonné. Frère, au banda qui fiançaille, au abandonné. Tu as comme a dit fiancé. Si vous avez un problème, c'est un problème. Jamais commencé à l'icambou. Ok, non, on souk. Il y a un peu l'esprit. Pourquoi vous avez l'icamba bien, à Kani l'icamba toko, mais à quel moment soukate? C'est qu'il y a un esprit aussi. Et ce bounisaï. Il y a cette fois-ci, tu as abandonné le aussi le sango. Abandonné Yesu abandonné pour nabigi sayo. Yo pena o yo ko sala ya ya ko kata na nzela te. Ozo mata ozo kende kilo ko ko bango na suka. Pourquoi abandonner ya ya? O ebite insulte comme o abandonner ngom te produit. Ba résultat qui to ko na vie na yo. Pona ni ozo ko abandonner. Banda ko ebele tongama e banda batonga banda ko mona ndako musu bien kitoko mais otali boye basuka kala balento abanda kilikam mais abandonné. Oui, quand on a toko isuko tidie nini esu calcul pese ki mobulu mais yango salaka likamu yaya il faut réfléchir pour kolingate o abandonné na katikata nzela. Po biso bana nzambe to benga mate poto lembaka to benga mate poto abandona mais bono ko kenaka kino na suka kene nango tina suka yaya o nyonso yo zui comme likanisi ya kitoko yaya bimisango na acte traduire yango na acte traduire yango bimisango na parole en l'air traduire en acte kene ko abandonner te peu importe o zo kutala seulement sur des alika moko malamu yaya ko songa simate. Alléluia. Les gens qui se retirent dans un travail. Tout ça, se retire. Proverbe 18, 9, celui qui se relâche dans son travail est frère de celui qui détruit. Abef de boto on a vision, tout on a le pan. Mais ils ont au lieu que batia le boko, mais bato on se retirer. Est-ce que se retirer? Est-ce que ceux qui détruit? Est-ce que vous avez vide? Vous avez empêché avancement? Quand ça la parmi bateau oh li kanisa ki toke ye to ton temple pour nzambe même mutu a se retirer. Ce qui n'a tout une question et ça la monsieur petit le nom a dû enveloppe. Pendant que batu ba tsalo boko pendant que batu ba bouiller vision ah eloko so que telemi et ça n'a pas papa remite et ça n'a pas papa jipete yango pe batie te lo likolo na chambre salon ezayo de chambre salon ezate baba bureau sikoyo ya pourquoi qu'on se retirer na likambo esika batu nyonso batia loboko ndeko nyonso ozolanda biso na YouTube olanda biso na live yaya pasa nolo banzamba apesu yango peut-être oyebi te soki yango moto ekopambola yo oyebi te peut-être yango nde moto ekofumula yo kokima bakili na biso ya live te tia loboko bandeko bana diaspora batia loboko biso ya biso totia bango mpe bocontribue mais soki tokose retire yaya ekozala pasi mais atako yo se retire keba nzambe azala batu na ye oyo aselektionaka yaya mais kolinga te nzambe aselektionne batu bongo yo okofanda na église otie ta eloko te temple ya kitoko efandi yo tie eloko te non eza lipamboli te mutu nyonso osala effort oyebi ke église oyo eza lipamboli mpo na yo yaya zwa mbongo tia batie catégorie 30 50 100 mais monsieur azela ba kitina $10 ya $10 to so même to so manini
Ton la poste oui to so ma c'était premier ade. Mais yaya na 10 wana to tonga to si sango kan. Kala ezala makamusu na viba Osaka. Alléluia. Il y a des choses musu na viba Osaka. Il faut oser. Il faut oser. On est convaincu que n'a pas ton langage. Yaya, joue enveloppe. Qu'on se retire. Qu'on a un groupe à bateau. On va se retirer. Pendant que l'homme moko sengeli, il a se retiré. Les gens qui commencent, quatrième, les gens qui commencent et qui achèvent. Ils ont un groupe à bateau. Bateau wana yaya, soki babandi likam. Bateau wana balembarate. Basuka rapena idete. Mais bateau so babandi yaya bakona okino na suka pe ba cheve pe likamonge mona na miso bateau ngana so couloir ke na reoboto za parmi ba groupe ya bateau oyo o ba banda likambu pe ba cheve yango na couloir na yo yaya nzambo apesi biso yo ngana so couloir na yo o za parmi bateau ba banda likamba se retiraka te mais bateau ba vansaka bateau ba tiaka loboko la bango e na suka ba cheve likambu yaya so banda ke loko moko o ba ko entreprendre loko moko na vie na yo yaya yoko banango osili sango po yo sala groupe ya bato yo osala groupe ya bato nyonso te bakima ka makambu mais yo na groupe ya bato basili saka makambu yaya namona koma ba documentaire ba joueur mususu abandi likambu musu habité ngafona sina na ozaka jouer ami participer na loko ngo esimbi pe epesi pe Nathalie ba négatif te ba côté négatif na bango te omoni bango te yaya omoni bango te il travaille dit arabi ke nena koti na nzela oyo eko tenir eko simba yaya zala groupe abato o ba bandili kambu pe basilisi yango yone mutu yango na solo bezaino yo yaya soko bandali kambo ya libala oko banango pe ko silisango soko bandali commerce moko eko suka wana te loko mata yaya to benga na besprit wana papa ngata na bandina ngai mona moko abi papa ngana tekila kaka mama mais nakamwa soki na tekila mama mbongo mon na raté na tuno yibak ona yibakate ce sont des esprits yaya o ba combattre ba commerce bato balingi te nengo bandi bongo ba mona nguba kaka te mais ba mona lobi sako mekolo ba mona lobi saki lo ba mona 10 saka nguba ba mona 15 saka nguba lo ba mona dépôt yaya bato ba mona ka yo ndenge yo mimoni la kate yango mona ka pa attaque. Bon batake nga mana mbaso ma nasana nini ozala nini oyeba mieux bakate ozala ne logo bango basala na ngote yaya toko bana makambu na vie toko suka nango kino na suka mutu akokata yo kursa zate mutu akorete parcours na yo azate soki ba o batiki biso problème zate mais ngana yo ndenge to continuer yaya to kende kino na suka o nzamba laka biso to simbango biso to swango toko mona yango kokokisama o nyoso nzamba lobana papa Remi yaya eza biso mutu musute toko zala ba bénéficiaire nango. Zacharie 4, 9. Tous dans le groupe à bateau, au baba nakalikam, pe a ici, a achevé en haut, a terminé, a silisi en haut. Zacharie 4, 9. Albina bisoninia. Zacharie 4, 9. Zacharie chapitre 4, le verset 9. Ouais. Le mains des Zorobabel ont fondé. Yoka, Bible lobi, maboko ya Zorobabel, yango, etongaki ndaku oyo. Et ses mains l'achèveront. Maboko wana etongaki, pe maboko wana mutoko silisango. Yaya, oui. Et tu sauras que l'Éternel des armées m'a envoyé vers vous. Okoyeba ke nzambe ne mutatini nga epai na bino. Yaya maboko kaka wana ya Zorobabel, oyo bane kotonga ngo. Ezalaki na bato banoko mépriser et faire le commencement na ye. Mais maboko wana kaka oyo bane kotonga. Kaka même maboko wana yango nde mutu esilisaki ndaku wana. Yaya nga nazokuwana oyo nzambe atia na maboko na yo. Kaka na maboko na yo wana yaya tokotonga ndako oyo. Kaka na maboko wana biso tokosilisa ndaku oyo yaya mutu akompeshe biso aza te.
po tozana race ya bato babandaka likampe ba le Dieu créateur yaya nzambe amatinga bi mwana ngabe nzambe tata na bino ngamo nzambe zo exemple na ngai Genèse 1 verset 1 après on a Genèse 2 1 à 2 yoka Genèse 1 verset 1 Genèse 2 verset 1 à 2 au commencement Bible lobi au commencement ne bandeli Dieu créa les cieux. Nzambe akelaki makolo akelaki penase. Ainsi fit achever les cieux et la terre et toutes leurs armées. Voilà Genèse 2 1 à 2 alikende tangango bien. Siko abandaki ko créer na nous les cieux et la terre. Na Genèse 2 na sima ko kele nyonso akelaki. Na Genèse 2 Nzamba lobi ainsi fit achever les cieux et la terre. Oh nzamba bana kokela makolo mabele esilaki ezala loko moko teke esalaki défaut nyonso esilaki après et toutes leurs armées. Na mapinga nango nyonso Dieu acheva au 7e jour son œuvre. Nzambe asilisaki musala ne na 7e jour. L'avait faite. Oh asalaki. Et il se reposa au 7e jour. Ye apemaki na 7e jour sukano wana yaya. Bien-aimé, nzambo tondimela, un Dieu créateur, l'Elohim, bien-aimé, abanda kokela likolo, asilisa yango, na barme nango nyonso. Tellement tobimi na nzambe wana, ozala toujours na penser sur abandi kama silisa yango, yo pe fo bana makampo bana kosilisa yango yaya. Yo ko bana kotonga pe bana kosilisa yango. Repo ozana ni testa ngena totongite. Repo yana nous testons ngana totongite mais soki totongi ya ya repos eye ya ya soko sa ozala locataire mukolo ko somba lopangu na yo mukolo ko somba lopango tongi ndaku okoti na ndaku wana olobi ke oui siko nde na zui repos moyena lota ya kolo lopangu ezate nzamba se reposer abe frebot poto zo moins repos oto luka ya ya totonga temple to somi za lopangu Tolongwe déjà, mais nous devons continuer. Parce que nous sommes limités à un commencement à créer les cieux et la terre. Mais premier jour, les alaki, deuxième jour, les alaki, troisième jour, les alaki. D'action, nous sommes sala, il y a participé. Nasimane, Togolobake, Topemi. En attendant, Togosombaka, Sombaka, Mapangu, Nzinga, Nzinga, Yaya, Toyebike. Tant que tu vas temple wana mususa munene koleka susu to baki abe frebot oji repos alléluia yaya yo nongo saboye tu dois travailler notre Dieu c'est un travailleur o mi pesa repos pour nani o mi pesa repos pour nani nzamba se reposer tanga sisek musala naye abandaki kokela et na 7e jour à se reposer asilisi oyo nyonso oyo abandaki nani oyo abandaki likamoko azosilisa ngo te nzamba pesa ye makasi asilisa ngo nani abandaki likambo nani akomi na wana suka te peut-être abandi kolemba nzambe na pokwa lelo apesa yo makasi nani abandaki likambo oyo bato batelemeli ye balingi te ye acheve oyo abandaki yaya nzambe akokutana na bango so eza makambo mbongo nzambe akopesa mbongo c'est comme un makambo beta ba porte ba batu nzamba ko fungula yo posilisa ozo sala alléluia nzamba banda ki pasukisa ki yango yo pe oko banda pe oko silisa des esprits qui combattent c'est que nous voulons commencer l'esprit mi balé combataka tangu mutango banalikam l'esprit ana na te premier esprit. Les esprits qui injectent les pensées négatives dans ton esprit. Et ça, l'esprit moussous. Tant que tu as likanso banda, il a injecté les pensées négatives. Moussous a solo bakat na yo. Yo kanti yo banda okorosi sang. Et moi, quand on propose yo, oko salata oyo te. Il y a des esprits qui manipulent, qui pensent à battre. Kasi nango okela okanga lupango kosenga noka mwasi te osengi ye besprit wana yak batoni sikat na ba pensée négative omona mwana bandesa te poso na bandi balakisa wa bandaki ya shuaki est-ce que yo zaye
Oui, bien aimé, il y a des choses, mususu tokolo bango yaya, et ça va faciliter. Ngambo na zwa facture na tala wo na lala mbetu na lala mabo. Nzambe. Po eloko ngana ngoli sai na tala kidoti. Na tali yango. Abi uluga makamu. O monango. Maintenant na tali bandeko mususu baleka makamu wana. Ba évangile levi baleka. Ba évangile Serge baleka. Bakie se baleka. Bakob baleka. Esprit ye. Nabe na onsini yango. Mais wana ya chose na lokote. Batu ba bana mingi makamu wana et la plupart ceux qui 100%, moi na 80% baza ba lokote na poche. Mais tout na bango proma ba banda ilikamba suki saki yango. Parce que ba seda ki te na ba penser moko ya ki ba penser moko négatif o ya ki manipuler l'esprit na bango. Yo kanti eva seda ba pesa masara mbongo wana eza normal ya mais soka yo ka ki o lo ba esprit na ye ako osete soki pasteur Remi yo ka ki non Remi yo ka kola na yo banano na se comme ça malembe bongo mata ya Engo simbate. Na abi je veux oser. Yaya osana rasa batu oba osaka. Il faut oser na vie na yo. Il faut oser na vie na yo frère. Il faut oser ma vie na yo ma sœur. Il faut oser. Esprit à liboso et y'a qu'on injecter ma pensée négative. Que au kokate. Au kokate. Yaya mukolo musuna hôtel le temps de Dieu. Non, Dieu peut t'ouvrir des portes dans le moment où il y a kanagité. Peu on s'entend qui n'a ngoté. Benwenzama yebio, ayeba posa na yo. Mais les esprits ne yaka te komekate. Tout ça l'esprit humain. Pour nous succès, Néhémie 4, 1 à 5. Les esprits humains, bango pe basa. O ba kombataka likamunyos. O ngo banda. Bango pe basika la kasimate basali. Ndenge to banda ko to tongao. Les esprits humains basali. Bato to vivana bango na babalabal. Jésus. Yo ka tibino ko tonga fma. Bo si sa ko to borwana. Est-ce que on a ezando to bolo tani. Mais yaya, ezando to dolotité, eza réalité. OK. Néhémie chapitre 4, les versets 1 à 5. Hein. Lorsque Sambala apprit que nous rebâtissions Sambala ayoki ke bazo tonga mirage. il fit en colère et très irrité. Asiliki. Il se moqua des Juifs Batomukula ba juif. et dit devant ses frères et devant les soldats de Samarie. Ouais. À quoi travailler, à quoi travaillent ces Juifs impuissants? Les laissera-t-on faire? Sacrifieront-ils? Vont-ils achever? Redonneront-ils la vie à ces pierres ensevelies sous le Tobija l'ammonite était à côté de lui et il dit qu'il les bâtisse seul. Si un renard se lance, tika bango batonga soka renard moko aye kaka se lancer na eka wana il renversera le mirail de Dieu. Akokuesa mirail wana. Écoute, ô notre Dieu, Néhémie alobi nzambe yoka comme nous sommes méprisés, ndenge toza méprisé ndenge tocholama ferait tomber leur insulte sur leur tête. nzambe zwa bango zoba insulte na bango matongi na bango kochola na bango wana zongisa na mitu na bango Et livre-les au pillage sur une terre où ils soient captifs. nzambe zwa bango tina bango na pillage ne sika moko na mabele moko bakozala bato okanga bango. Ne pardonne pas leurs iniquités nzambe kolimbisa masumu na bango te et que leur péché ne soit pas effacé devant toi. nzambe masumu na bango ezala te ko effacer liboso
car ils ont offensé ceux qui bâtissent. Basali mabena ba oba tonga. Yaya eza na esprit humain. Oba telemi, oba lingite yo tonga, ba lingite vina yo tonga ma, ba lingi petere obota tonga. Mais yaya o nyosa ko telemi na reobot pona ko tonga. Yaya nzamba ko zwa masumu na ya kozong sango na mutu na ye. Ben silti na bango ko zonge pa na bango. Nzamba ko zwa bango a ko livrer bango na pillage. O nyosa ko telemi la kaka action to zala ngo nzamba ko zwa bandako na bango a ko zwa bango a ko livrer bango na pillage. O pa ko telemi la vie na yo nzamba ko zwa bango a ko livrer bango na pillage. Yaya bango ba tonga bango ba bien ya kan bato basani est-ce que les babani ba ko silisango yaya o nyosa lo ba maloba mabe contre yo o ba benga ba contre intercession yaya maloba na ko baluka o ko banda pe ko silisango ko tonga kino na suka abe frère bota ko soma le pango asomi le pango a ko banda ko tonga pe a ko koma na ngo kino na suka yaya bato bele ba surpris. Fona biso ba mingi ba surpris ta maloka ka chaque parcelle yango mwani bobota kuna na befro bobota sila kate akboka kola kate abota makate mais mingi ba suduka kaka ko père abigi to somi le pan trop tard siko ba tu siko ba précaution ba disposition mais ba disposition la bango ba zu eza pamba yaya ba disposition nyonso o mo ina zu contre même vie na yo yaya eza pamba po tozo tala na nzambe ya so sala langa na ye nzambe sala bandako na biso ba yiki ba zu ba disposition que non moni siko poto empêcher bango ba tonga te faut to kotsa sécheresse na maboko na bango to kotsa maladie to kotsa ba liwa yaya ba disposition nyonso wana ko simba te bango nde ba kozwa makambo ya bango o ba okana contre biso ko zonga ne pona bango yo baka fuengi ko mirai tala koma bensilte yaya neme alobi non nzambe mona bensilte na bango zwango songsanga mutu na bango livre bango na pillage yaya ba ono swa hotel la vie na yo yaya okolela bango nabi okolela bango ba o ba hotel la vie na yo ya okolela bango. To comme na phase yaya o biso to tonga ba esprit mais oui ba ko telema mais moi ba longa biso et ça te conclusion de ça des rêves à la réalité oui bien aimé et ça là qui le rôle ndoto que to soma le pango ya to soma le pango et comme réalité tu go to tonga ya vie na yo pe et ça sala lokola ka ndoto o mona makambo salma na vino lokola ndoto mais ya eza su ndoto te to comme ko passer na tang moko ya réalité bible lobi nini yaya tanga psaume 126 1 à 6 abef robot to luka na de rêve to kene na réalité vie na yo même moi na abef robot o longa ma ndoto o lot tellement ba ndoto mingi mais comme tango o palper o yo lota na vie na yo so din samba la ka yo libala ya ko kota na libala so din samba la ka ko bota ko kota na mabota so din samba la ka musala ko kota na musala so din samba yebi ke yo pour suka boete ya ko suka boete peu importe condition ça nango lelo peu importe bitumba kuta nango nzamba yebe sika mo ka mema yo. Psaume 126 1 à 6. Psaume 126 les versets 1 à 6. Ouais. Quand l'Éternel les ramenant les captifs de Sion, bazalaki bakangami bazalaki kuna na Sion bien-aimé na tangu moko nzamba yoki bango mawa nzamba zwi bango alongoli bango oh bien-aimé azosongisa bango na mboka na bango na territoire na bango na destinée na bango siko tala bato ba ngumba oloba nous étions comme ceux qui font to salaki batu tangu to zonga to moni to ilokola batu ba sala ba lota ndoto bien-aimé batu ba zonga me ba mona lokola ndoto. Donc c'est que monsieur ba no ndi matin mais makamboyo o to mona nzamba osela biso est-ce que ça m'a ngobi eza ngote ba bisela yokola ndoto. Alors notre bouche était remplie de cris de joie. Ah, tu comprends maintenant? Makamon zaki ndoto te. Nesima minoko na biso ton sama ki nesengo. Yaya nazo bisayo. Lelo abef robot. Un jour moi na bef robot minoko na retourna nesengo. Na yebi ke la ya olela ki to tellement ebele. Oleli pe mingi. Yaya to komi na tango to kolela kate. To komi na tango photo sepela. Et sengo so sika na mitema na biso. Et sengo so sika na motema na biso. Et sengo
nyonso esika na minoko na biso tika ete esengo ezala partage na yo oyo ezalaki ndoto mpo na yo koma réalité vi na yo yaya ekotikala kaka na banoto te nzambe azolongo oyo na banoto akotia na réalité oyo lota oyo nzambe alakisa yo yaya okobanda yango mpe kosilisa yango tokontinue yaya. Et notre langue de chant dans les Grèces. Lemo na biso basai banzembo ya esengo banzembo ya esengo banzembo ya esengo. Alors on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour eux des grandes choses. Il y a des moments où tu peux bien basekaka yo. Et ça la moment où tu batolaka yo. Mais ça la moment où bamona ka misala nzambo asali na vie na yo. Batu wana kaka bamona be passe na yo. Bamona tango zalaki na captivité. Bango ba bake nzambo asali bango makama minene. Ya makama minene za pona biso. Biso to benga mapona makama mikete. Nzambo ko sala na befu robot makama minene kat na bafu robot bata minene ne bezo bima toko bunda besprit ezo linga achevé to achevé te o biso to bandaki toko bunda besprit wan. L'Éternel a fait pour nous des grandes choses. Bango pe na tour na bango oh nzamba sali pona biso makama minene. Nous sommes dans la joie. Tozane sengo. L'Éternel ramène nos captifs. Oh sote kita mama na sewana selandi. Ceux qui sèment avec larmes. Yaya lelo na yebi ke vina yo nongo so seme oh lela. Oh lela moissonneront avec chant d'allégresse. Nazoyeba yaya onyukwama ningoso bokola bana onyukwama yaya sikoyo mutu aya mwana oyo onyukwama yo lela yango te jamais osemba te tango ozonyukwama eso okangeli bumu nzala me bango esi bango bazoloba o bazoloba yo so nyukwama yaya mais okosuka kaka konyukwama te un jour yaya yo okokoma na tango moko okobuka obuki tango obuka yaya okozala na loyembo ya esengo loyembo ya esengo ekoti na kati ya lingoma bef robot loyembo ya esengo ekoti na ndaku na yo loyembo ya esengo eza na bana na yo loyembo ya esengo ekoti na destinée na yo. Celui qui marche en pleurant, yaya il y a des fois otambola na nzela. Quand il porte la sémence, revient avec allégresse quand il porte ses gerbes. Tango azwaka biloko wana nguba eboti tanga songa yaya songa na sengo yaya yope kosonga na yo kosonga na sengo yaya vina yo ekotongama na esengo vina yo ekotongama na esengo wina yebi ke zo lexa bata passe za passe pourquoi d'ailleurs pour likambo esa le passe likamoko bandaki no esilité et katalika nengwana mais oui yaya esa probabilité des fois tu plais des fois on lela pour la situation wana nengi katanika na nzela mais yaya nzamba za capable esiko lela ki lobo lela ususu te nzamba za capable ya kozongisa esengo na mitema weza ya kosoka tozo bana makambo tozo silisa ngo yaya vie na biso yo changer dimension. Alléluia. Bimane na ba penser mususu wana bandaka makambo sukisa amen poma aussi se bandili kambo aussi décision okona ngo kino na suka amen kanga misu yaya osali boso na nzambe yaya yesu yoza na groupe ya batu oyoyo soki babandili kamba suka na baide yesu soza na groupe ya ba oyoyo soki babandi na sima batikaka balembaka yesu soza na groupe ya bato ba se retiraka tanke bato batia loboko ya se retire na ye ya yoza na groupe nini. Est-ce que ça muto banaka likambo koma okino na suka obanda musala koma na suka te classe okata koma na suka te esprit ni nezo ko animer yo esprit ni nezo combattre yo nzamba sala yo ngolu nzamba sala yo grâce oko pusa ne pai na nzambe yokanga mawa po ngana suka kana baide nzambe yokanga mawa po jamais na commencer pe na silisa kana bandonaka cette fois-ci nzambe sunga ngai na be remana yo na be remana yo na be remana
Nzambe nanga unga na belema na yo belema na yo na belema na yo na belema Nzambe nanga unga na busani na yo abusani na yo abusani na yo abusani bien-aimé osali boso na Nzambe yo osala groupe nini ya bato bazalaka na baide asuki ya na baide to groupe oyo bato abandi na ye me abandone ye sepa na Nzambe asala ngolu yo osala groupe nini yaya kino nini ntango nini okosuka kaka na baide wana ntango kotianga en action te yaya eloko moko kosalema eza te nalingo pusa ne pai na Nzambe yoka yo mawa yo abandonaka kaka ye sepa na Nzambe cette fois-ci na abandonné te Nzambe asala ngolu asala yo grâce yaya bana kobondela yaya bana kobondela Nzambe asala yo ngolu osala groupe nini yaya osala poto me baide bele okokisaka yango te ti lelo okokisaka yango te osala en église baide bele me okokisaka yango te madame cette fois-ci me ye pusala liboso na Nzambe ayoko mawa yaya po jamais banda likambo suka okoma yango na suka jamais banda likambo okoma yango na suka Bible dit mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Je ne veux plus aller à l'ibosson dans Nzambe. Nzambe yoko mawa. Nini yaya. Osala yoko mana tera suka. Nini yaya. Pexaka yoko mana suka. Plus aller à l'ibosson dans Nzambe. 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 Yawe na yo liboso na yo. Yawe Nzambe yokanga mawa po ete Seigneur nanu na banda likambo te na komi nango na suka Nzambe nazaka ngo na suka kala baide defo na bandi defo na abandone Yawe na ye liboso na yo Yawe salanga ngolu Yawe salanga grâce Yawe salanga ngolu Yawe salanga grâce Jésus Alléluia Nzambe na lolo salanga ngolu salanga grâce Jésus Alléluia. Alléluia. Alléluia, Jésus. Oui, bien-aimé. Aujourd'hui, c'est Nzambe siko. Nzambe na boyi kozala parmi groupe ya bao basuka kana ba idée. Oyebisa mama na bana mulo na osomlo lopango to osoma lopango bana loba esuka kana ba idée. Mulo yo na bana yo esuka kana ba idée. Duro yo na ko voyager suka kana ba idée yem sepa na Nzambe na zoboya ba idée no so wana o ezala ka transmettre action te yawe bibisanga na groupe ya bato oyo bibisanga pe na groupe ya bato ba bandaka likambu na sima abandonné na koma na suka te Nzambe bibisanga na groupe oyo osobeta maboko ya Nzambe bibisanga na groupe wana ya bato na suka kana ba idée ya bato kana Nzambe me ba suka kana makanisi akosaka mote alembaka na nzela beta maboko Nzambe bibisa yo Hallelujah Nzambe na sengi Seigneur obibisanga na groupe ya bato basuka kala makanisi Nzambe na sengi obibisanga na groupe ya bato Nzambe babandaka likambo na sima abandone na ye Hallelujah Hallelujah Oh yes Yawe na ye liboso na yo na ye liboso na yo bibisanga na groupe ya bato yo Yawe
bimisana ya groupe ya bato basuka na makanisi idée za bien mais soki eza transmis na action te eza pamba. Alléluia. Yawe bimisanga na groupe wana, bimisanga na groupe wana, bimisanga na groupe ya bato bakomasaka likambo abandone akati na nzela, bimisanga na groupe wana, bimisanga na groupe wana za nazwaka bafongola mingi efongola bomoi na ngati nazwaka bafongola mingi efongola bomoi na ngati yango na epai na yongo opesa ngai fongola ya bomoi na ngati yango na epai na yongo nzambe bimisanga na groupe oyo ya bato basukaka na baide kaka ide j'ai une idée bimisanga na groupe ya bato nzambe saka balika mova abandone yawe bimisanga na groupe wana yawe nzambe na lola cette fois-ci nabanda likambo na silisango Yes. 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 Yo, bimisanga na groupe oyo nzambe salanga ngolu salanga grâce na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. opesa ngai fongola ya bomoi yango na epai na yongo Bien-aimé, oza kotelema na position de prier. Ozwi maboko likolo yaya. Ozo menace. Nyonso oyo yaya esalaka ke atozwi likanisa kitoko esulaka na ide. Ozwi mpe mbongo yango oyo. Maintenant osalela mbongo meme yo moko kambo yango. Ide ezongi nsima. Il fallait. Bien-aimé ozobenga na molimo wana il fallait. Eyaka kaka nsima. Combien ba idée ozwa oyo okoma nango na suka te otraduise yango mpe na action te okoma na basa idée bato mpe mti babaya yo bengana molimo wana etindaka yo atozwi likambo kitoko likanisa kitoko ekosukaka na idée ozopesa ngo ordre etika yo aletombola maboko likolo le fer ale kota na prier moto molimo nyonso esalaka ke ata nazwi likanisi ya malamu jamais ezala traduire en action. nazobengana molimo wana oyo mpeshaka ma nakusede na question finale te nazobengana yo nazobengana molimo wana nazochasse esprit wana nazobengana esprit wana nazobengana esprit wana au nom de Jésus. Moto nazobengana molimo wana oyo esalaka ke nasuka kaka na makanisi oyo esalaka ke nasuka kaka na baide nazobengana yo nazochasse yo libere kende au nom de Jésus. Esprit wana oyo sukisaka ndenge na baide nazobengana yo nazochasse yo le mois kende au nom de Jésus. Bien-aimé,
ozotombola maboko likolo ozobengana molimo nyonso osalaka ke obandi na yo likambo malamu mais ndenge okoabandone yo moko okambo sentiment nyonso elataka yo abandon na likambo obandi mpo koma nango esuka te esuka kaka na nzela bene mozobenga na sentiment abandon wana esprit wana koabandone likambo moko obandaki benga na molimo wana yesu abandona te yo mpo koabandona te aletombola maboko likolo ale benga na molimo wana oyo esalaka yo abandone na nzela likambo obandaki pesa moyo etika yo nzambe apesa yo détermination. Alléluia. Alléluia. Moto. Molimo nyonso oyo abandon soki nabandi likambo ifo nabandone nazobenga na esprit wana nazobenga na molimo ya abandon etika nakende elongwa au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Eh Yahweh, moto, au nom de Jésus. Ozotombola maboko likolo ozoko attaquer l'esprit oyo yaya oyo kombataka yo soko kobanda likambo l'esprit oyo injectaka bapense négative na esprit na yo ozopesa ngo ordre etika yo molimo wana nyonso oyo alobaka kati na yo ongobanda likambo mais yaba nikoloba eske yo okoka omonaka mbongo wana obaluli yango yo mpe baluki donc ti mpe okosala yango te po bakoti kati na bapense moko négative ozobenga na esprit wana ya bapense négative oyo bainjectaka na esprit na yo ale okoya mibale les esprits humains oyo nyonso batelemi lifi na yo oyo balingi te yaya yo bati yo balingi te okomanse kobati mpe oacheve oyo nyonso batelemi lifi na yo batelemi libana na yo batelemi misala na yo basambala batobita yaya moto oyo nyonso akotelemela yo azala livre ya pillage aletombola maboko likolo le feu ale kote la prière Seigneur, nous sommes menacés. Les esprits nous injectent à la pensée négative. Chaque fois que nous sommes dans le camp, nous avons injecté la pensée négative dans la vie. Nous avons pensé à la nous avons pensé à l'ordre. Et la pensée à la voilà. Oh, nous sommes esprit humain, oignon sur la télémie, pour la vie, pour la banane, pour la destinée, esprit wana, nazo bensamo moto, nazo kitsa moto, nazo livrer la pillage, moto.
Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia. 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 Bien-aimé, tombe la maboko likolo. Basala qui est faux. Tosomba le pangu te tosombi. Sikoyo batu ba disposition ke batonga totala bango. Maloba nyonso mabe bazoloba. Bien-aimé, quelque soit sika nyonso baswani. Bien-aimé okitsa moto. Ba contre intercession. O ba uniko loba. Bien-aimé bebisa yango. Abe frobo tokotonga, tokobana kotonga pe tokosilisa yango. Moto yaya, molimo nyonso ekosala ke pendant que tozana opération ya construction, sécheresse financière na maboko no simba mbongo te. Maladie na ndako. Po pesa la raison que papa soki na pesa lite, papa oyebi. Bengana maladie, bengana même loi. O baza planifier contre yo, po tu yo pesa mbongo te, po totongela nzambe le pangu te. Bebisa maloba na so bazosala po na construction na biso, maloba nyonso coalition ndenge basangani po ete totonga te. Bebisa nyonso wana. Ale moto le feu. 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 Allez, côté la prière. Seigneur notre Père, Yahweh nazo panza, basambala, batobicha, oh nyonso basangani, oh nyonso balobi eske, bako acheve, feu, moto kita, esika nyonso bazosala makita, po tabefu lebo totonga te, tellement tosomi lopa, tokotonga, moto, oyo akotelemela komati na biso nzambe ekota na ndako na ye libera pillage au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yawe nzambe ba disposition nyonso bazwi po ete Seigneur batia obstacle to briser yango to détruire yango feu au nom de Jésus. Nyonso oyo bazosala sécheresse financière o na ndako mama mbongo ezala te ateka te moto maladie oyo balokotisa na ndako na ye na bongani yango au nom de Jésus. Liwe ezala mosika barezo ezala te au nom de Jésus. Yawe esala ngolu abefi ebo tozotonga tokobanda mpe tokosilisa yango au nom de Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Yoka beni, yoka. Néhémie 4, requête souka. Bible dit, nous rebâtîmes la muraille qui fit partout achevé jusqu'à la moitié de la hauteur. Et le peuple prit à cœur ce travail. Yaya batonga ki muraille, basilisa ki yango. Et peuple bazwaki kamona motema. Nalinga simba motema na yo. Bien aimé nalinga zo likamo sérieux. Ozonga na motema. Tozotonga nzambe temple longo na yo. Parce que tozotonga longo na biso. Soko tu likamo à cœur, nzambe ko disposer mbongo, ako disposer ba moyen, ako pesa ba moyen. Peut-être tozolo ba kena sana mbongo te. Na kotonga nini na kopesa nini? Ya zwaga likamo à cœur. Yo c'est pas dans nzambe. Nzambe na zuri likamo ya kotonga à cœur. Ya wenga yo. Na sana rien, mais tellement na zwaga à cœur. Nzambe salanga miracle pambo la finanga fungulanga la porte ale banako bondola Oh,
tosala na banga nini azali tosala na banga nini Yesu elonga nanga yaya yo makasi nanga Zoloboka mobali tombola likolo, tombola loboka mobali likolo. Loba na papa merci à malamu. Loba Seigneur na convaincu, naza assuré, naza rassuré que oyo kinga na poko alelo, kimi na yo ebilanga etambolo na ngai, tobondel na kombo na Yesu. Merci Jésus pour le message. Merci Seigneur pour la prière, pour l'exaucement. Zala béni, zala élevé pour na oyo salikat na biso. Seigneur, merci. Toujours croire na bilaka na yo que tongo pourquoi lelo ezala ki ali pamboli pour na biso aux ankolo au nom de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Betela Yesu maboko. Maboko wana na zuya ngo betela Yesu sikoyo.